Mbote bandeko na ngai, mbote bana ya Congo, mbote bayindo nyonso, mbote bana ya Congo, bayindo, ba mama, ba papa, bandeko na ngai nyonso, ngai ndeko na bino Papa Lema na ye lisusu poto solola. Po bomonaki na video on a salaki jour wana nalobaki ezaki première partie na salaki bien pour ce parce que la monaki yango esilaki vraiment te yango na ye lisusu lelo pona meka ko continuer yango ba makambo tozalaki nango ya koloba to silisa kolobela yango yango na ye lelo vraiment na pesi nyonso mbote ba mama ba papa pa ibozali bandeko na ngai nyonso ezali kaka pona ko partager po biso ezali chaîne to salaka éveil na biso pona bana ya Congo pona bayindo pe yango pe mutu pona kolamusa mukili po Congo yango mutu ezali mukolo mukili yaya ya mukili maître ya mukili ezali Congo donc biso bana ya Congo toza na responsabilité wana mais liboso ko bandela pai na biso moko po pai na biso ndeze ya kobeba makasi yango lelo bozomona moyindo aza na pasi parce que Congo ya simaki oyo ya kozala te ya bozomona pe Congo pasi l'équipe par rapport à bamboka mosusu il faut tozonga na bobiso na bonzambe na biso na culture na biso po tobongisa mokili toza na devoir wana ya kobongisa mokili yango wana mwana ya Congo soko yebaka te il faut yeba yango lelo na ye kolobela kaka makambo tolobaki ndenge tozopusana mikolo ezopusana bamama batata bandeko bokeba tolalaka ya kokeba totambolaka ya kokeba parce que mikolo ekomi pembeni tozopusana donc lelo toye kolobela yango conséquence yango eza nini ezali ke mokili ekochange mpona mboka na biso ekochange parce que ndenge Vuluski Mbango alobaki yango tozokendela tokokoma roi divan akoya po akamba mboka azongisa mboka na bonzambe ya solo politique ya solo na mayele ya solo na bwanya ya solo na mboka na biso roi divin bita koya nango yango wana akoya azwa oyo nyonso boyokaka tolobaka oyo nyonso Vuluski Mbango abimisaki yo biso tozongelaka ya akoya siko atiango na place akoya atia na place ba principe ya bonzambe mibeko ya bonzambe yango roi divin akoya atiango na esika roi divin nde lobeki na bino bandeko journée ezakolo bake ba roi divin bakomi ebele oui tomoni ke ba roi divin bazalaki babimaki même ba 80 so tokomisi ba 100 ebele bana ya Congo mingi babibinga roi divin ngai boye non mais batu babosanaka Vuluski Mbango aza ya biso aza mwinda na biso Vuluski Mbango azali énergie nzambe énergie azali nyonso na kati ya nyonso donc Vuluski Mbango akoyo ya apesi yo osala boye ezate po apesi yo bongo okomi roi divin okomi soki nani non eza bongo te apesi yo po osala musala na yo oya moni oza na capacité osala yango apesi yo alakisi yo po olobela batu parce que moni ko kolobela ngo batu mais apesi yo te po ose publier comme roi divin apesi yo te po lobake yo mutu oza na makambo nyonso yo mutu kobikisa Congo kobikisa bayindo non po mayela bonzambe eza ya yo te po Vuluski Mbango yemo sala makambo na ye nyonso esi alonga oyo biso tozosala yango na bala bandeko oyo biso tozosala eza éveil il faut kosala kaka éveil tozala ba décision ya sika te oyo biso fo tobimisala bonzambe na biso tokoki kosala yango te eloko moko ya sika na bonzambe ya Congo ezali te nyonso bomonaka oyo tozoloba banini euta banda kala bakoko na biso bayebaki makambo ya bonzambe banda kala bazali kosalela yango banda kala po ebungaki Vuluski Mbango ya bimisi yango tozongeli po bato bayokaka tozozwa kaka mai ya Vuluski Mbango tolobaka pa ya baninga pa ya bandeko na ona bayoki yango te et puis répétition eza très important mais eloko ya sika ezali te
na yango na lobaka na bino toujours ba mama batata ke bonzambe ya Congo ezali lixité ezali mode de vie na biso oyo tozalaka nango yango mutu ebungaki yango tozosala to se retrouver na tozonga na ndenge na biso tozalaki ezate ke eloko moko ya sika oyo bato bazoyela bino bazokomibimisa okasa bango bakomi soki banani so banani non bakomi badomine bato c'est pas ça botala Mvulus Kimbangu azako servir bato azako se servir te yemoko azaki te ko servir bato parce que bato maladi bazako ya pana bazobika bato akufa bazo ya pana bazobika bato bazolela ti lelo Mvulus Kimbangu a servaka bato botala non na niveau Mvulus Kimbangu azanango mais ya a servaka ni kaka bato mais Congo bale ya Congo erreur wato osala ngo mingi suba ozui balakisi yo vision balakisi yo bien nini bien apparition yo moni ke yonde oleki batu yonde komi roi divin yonde komi roi moko boye yonde komi roi ya Afrique centrale ya Afrique nyonso yonde muto osala suki osala ni non to bima na biloko wana ezali bongo te okoki kosambela nzambe okoki kolanda makambo ya bonzambe sans que ozala na grade moko nzambe ayiba grade wana te nzambe aza na posa te ozala roi nzambe aza na posa te ozala ngunza nzambe aza na posa te ozala pasteur azala biloko wana nzambe akonsidere yango te nzambe akonsidere oyo ozali kosala mai yo ozali kosala yango azokonsidere yango nzambe atalaka bolamu oyo oza nango na kati na oyo ozosala oyo nyonso etikali wana babiloko wana bato mokili bapesa yango ezali nzambe te nani yango ayoki Mvulus Kimbangu ayi koyebisa eke yo oza pasteur yo oza prophète yo oza boye nani yango si bayebisa ye bongo Mvulus Kimbangu ayi kopesa mutu message na ezala bapapa na biso toyoka banini akoyebisa kende osala boye yo sala boye yo kende mema bato boye yo akoloba no bongo bakopesa yo bagrade oyo bakongolais oyo tokóma nango te bishop pasteur roi divin soki nini mais non bakombo wana bato bapesa yango eza yango mpe mabe te bangunza banani banini tu bato bapesa baqualification wana mpona kodistingue bato me nzambe aza na besoin te mpo ayebi yo ayebi meme fourmi aza na besoin te alanda na ndenge ya kombo oyo ya bato mpo adistingue bato aza na posa nango te donc voilà bandeko na ngai donc roi divin yango nazongeli continuation na biso oyo tokokende mpona koyebisa bino lisusu makambo oyo nauti komona ça fait 2 jours. Na moni, la kisina la vision, ça fait 2 jours pour yoka yango. Donc, le roi divin, Azali, Moutoua, il y a 3 pouvoirs. Pouvoir spirituel, pouvoir scientifique, et pouvoir politique. Mais, et l'autre, il y a que politique, il y a roi divin, il y a nango, et Zali net autre, tout le monde a l'éloté. Congo a la politique autrement que y a des pays mususu. Et vous avez dit que la politique autour de la mboka mususu. Parce que la politique autour de la mukili. Et la politique à domination, il y a intérêt. Il y a que servir, il y a que se servir. Il y a que servir, mais il y a que se servir. Donc, mutusu va tenir la place de la mboka mindele pour bako sabinote. Corruption ça na Congo te na France na mboka nyonso ça terrible bomona kawa mutu emploi fictif omoni mutu ça bakanye na 14 emplois fictifs à la Congo mbongo depuis des années mais boyo ka lelo ça président de l'Assemblée nationale et ça na France te donc mundela ya kosa biso ndenge pa loba na charte impérialisme aloba ke makambo bango batia ba loi bango basala eza pona bango te eza pona punition pona ba africain na mekolo mususu bango te ali yo siko muindo mona kaneti mundele pa na ebongo te mo corruption utawapi utawapi makambo mingi tolobaka ya tolobi ba langue wana eza ba langue biso ko yeko lobaka te olobaka satana. Est-ce que Satan na munoko la biso ezani? Parce que oh le yozo tia Satan donc euti na Satan. Eza munoko la ote diabulu euti wapi? Euti na diable eza munoko la ote yo pesa ngo na kombo na bino. Hôpital na tuna bino ngomba la mingi. Est-ce que vous pesa na kombo hôpital na munoko na biso?
Donc eza biloko na biso eza biloko bakotiselaki biso. Bakotiselaki biso po balakisa baza supérieur na biso po bayebaki ke bango bazomaîtriser yango bakodomine biso nango. Bango bazwi bakoti na ndenge ke bango bayebi vraiment nécessité nango biso toyebaki te. Et comment bauti na bango po manipuler biso. Ali yo moyindo ozwi omela yango. Ndenge omela Bible, omela yango nyonso. Tala un pasteur, un prophète, soit na ye. Mais là, on sait la discussion na ye. Abani ko jouer ba verset boy. Mais là on va dire que pour la knowledge ba pharisien. Akene ko ba hébreu, akene ko ba nani. Est-ce que ça yo? Là on va dire les enfants perdus d'Israël. Israël les ayo. Mais pour la nini so ba lobika li kambu bozu Bible bo. Mais non, bo mi bengi ba prophète. Mais un prophète il faut le ba makambu époque na yo. On ba époque où il est quitté. Ya makambu elekate. Il faut le ba oyo batu bazana besoin oyo parce que souffrance batu ba mona lelo bazana besoin ba solution nango. Mais le roi yoza prophète pour sa solution nango le wana. O sakola nde oya sikoyo oyo nzamba la kisio po o sakola. Mais bino ba prophète ko koma kaka bon zwa Marc 5 verset 18. Oh. Mais eza époque moko. Circonstance ni Marc alobela kiango, Matthieu alobela kiango. Donc voilà biloko wana eza ya lokuta bolanda kango te ba mwa batata eza ya bisoté. Donc roi divin a na trois pouvoirs mais pouvoir spirituel, scientifique na politique mais politique pouvoir nani osala ya ndenge mususu. Politique moko ya ko bongisa, ya ko batela. Et ya juste. Pe osala ya bonzambe. Et osala ya juste. Et osala te bon, politique, il y a profit, il y a intérêt. Il y a un roi divin à Royanamo. Oh, il y a au salaire. Mais les locaux sont primordial pour tout casser Babylone, qu'on y soit là, où ils ont pempé, oh, bah, se coller. Roi divin, il n'est pas là pour enseigner. À sa longuité. Il ne viendra pas pour enseigner. Il y a sa longuité. À sa motéité. Il y a azali mokonzi o ya à faire appliquer ba principe ya Nzambi. Pour mukile bonga, pour Congo bonga, Afrique bonga mukile bonga. Donc roi divin ko ya nango, na nguya ko ya nango ako appliquer yango vulus ki mbangu talobaki yemo ka ozana ye. De l'accès makamyo c'est ozana makambu ya bonzambe ya molimo ya bonzambe. Faye ko zalate. Mon donc bato Dieu subozumo na baza ba roi divin ba bimisi ba roi boye banini botika bango na ba nini na bango ba mipesi wana mais yo mutu nzamba sala mwana ya Congo o ozana makanisi ko sala fanatique te luka otala ka misu na yo emona ka malamu matoi na yo ka malamu mutu na yo sala ka malamu ba réflexion ba analyse faut un discernement. Po tokomi na tango oyo balobaka masu edindaka lere koma bapembe na libongo. Batu mingi bazokweya eza ba mama batata mingi bazokweya. Mingi balandi banzela mususu. Banzela one komo memela ngo ba portefeuille magique. Batu soko opesa conseil zwa eloko boye papier boye tia na portefeuille na yo. Zwa mbongo boye tia na portefeuille na yo. Le opo ebi ministère ko mbongo. Mais lere ya lobi na yo apesa lere kako appliquer yango. Yeba ke osali pacte mobimba. Au signé pacte. Il y a un pacte, tu as une réclamation. Parce que mbongo yo, il y a le balobina au bongo. Oh yo komi ko zwa. Et ça y a yote. Ce que c'est les nzambe. Banda kalole la nzambe ba passe. Pas nzambe ba pesa yote. Kaka lelo faut ça la geste wana po nzambe ba pesa yo. Est-ce que vous kanisa kamala ba maman na ba papa na ngai? Donc, ma maman, ma papa, ou bozo sala bongo boye bake, boko so ba réclamation mikole ko ya. Beaucoup ta la maman kamwe belé. Eux ko détruire bino, ko détruire ba famille na bino. So que ça ma niveau wana so sala ba makambo wana bimi sa senga sa la repentance boya biloko wana. So que ça ma toya ko yoka, oza motema ya kondimandima. Mais on a vu ça ba réalité. Batu mingi bazo sala biloko wana. Yana yebisaka maman na ba papa na ngai bokeba na makambo e bozomona mutu azo bima o komba mvuluzi kimbango komba nzamba mutulendo mais lera silisi boyoka ye abakisi makambo na ye lera silisi abakisi makambo na ye c'est ça
ezala maladi ezala nini oza mwana ya Congo soki oza na bondimi ya solo bondimi na yo eza ya solo lero beleli nzambe Mpungutulendo lero beleli Mvuluzi Mbangu okobika po nzambe na biso nzambe Mpungutulendo aza capable ya nyonso soko obeleli okobika me nzoto pe okobela tozali en nzoto po kozwa rime kozwa nzoto pasi okobela pe moi grippe banini tout mais ekosala eloko te bele okobelela nzambe kosambela nzambe ekoleka na yango me maladi ezali ya mabe obi ya molili soko obeleli nzambe Mpungutulendo il faut esila soki ezosila te se poser question ozalaka propre otambolaka ndenge nini po nzambe asalaka kaka place bosolo na ezali pa propriété ezali asalaka pa salite ezali te po ténèbre na lumière esanganaka te donc mutu nyonso aza capable lero yebi bonzambe na yo obelela nzambe asunga yo la preuve bakoko na biso bazali kosala yango na ba village bazangi loko kolia babeleli mane kitubi bakoti na zamba na libanda kaka babominya bazungi voilà namoni dernièrement reportage na Arte bako na bamboka ya suka jiko na Cameroun bato na luka ba miel bakoko bakina luka ba miel na ba village mundele mo ya kosala mundela Arte journaliste no sala reportage na bango alandi bango pa bazuke no sala nini na ba recherche ba miel ba moni na nzete place ba nini ya ba miel ezali ya banzoyi ba yewana mundela na zutula bango me bokosala ni bolata belambato bino biso bolata belambato bokosala nini ba yebisi yo zala na sima wana tikala na sima bango ba ye ba telemi ba sambeli le ba sambeli ba keyi ba kongo zo ba miel banzoi bazoswa bango te eloko moko te bazwi ba miel na bango bazwi ba miel na bango bazwi ba miel bazongisi ni na ngone ezalaki bakena mondela na zo comprendre te ba bisi biso sala bongo to sengaka na bakoko na biso donc voilà mais biso bana ya Congo tozwa nyonso ato bungisa tozwa nyonso ato kaba culture na yo koma komona ngoma be coutume na yo koma komona ngoma be histoire na yo okoma komona ngoma be langue na yo komona ngoma be mwana ya Congo azo préférer aloba na français aloba na anglais obenga yo yeah yes mais est-ce que ça monoko na yo donc pour na yele azoloba bongo bazo solo na moninga ta funa kikongo bina lingalo bina chiluba banini ye aloba ka bongo somo neti ye ayebi alekio surtout na ba mama mingi o baza na poto na si bandeko na bango na bamboka bamona ka pasia parce que ba benga ka bango na si les deka po ba mama mingi la poto bakoma ko zo bandeko na bango na kisasa batu pamba po bango awa ali semula azolia ngombe azolia sukuni azota ba bijou banini mais do bandeko bakuna biloko pamba ya bafinga bandeko na mboka ke ba salite ke moyi banini tout mais ya utu kuna botani kuna bota la mentalité ya ba congolais biloko wana nyonso mwana ya Congo nyonso to komina tango ifwa olongwa na banzela wana ya mabe ozonga na bolamu ozonga na nzela ya tata nzela ya mwinda ya Mvuluzi Mbangu parce que Congo ezo kende tozo leka na bare ezo leka ma bato azo mata mais bato so bazo ko mata te ndebo bona kana bare bis mais yebo mutu ameki meka mata ko pe ko mata te mais bato so amati donc comme tango ya sélection wana to komi vraiment pas pembeni il faut ça l'attention ya mo makambo nyonso ya mabe komi koleka mingi pona nini po tango se koki wala bi tango ifweni donc voilà roi divin azali parce que quatrième génération on tozana osikoyo
mvuluzi alobaki ekoleka te na alobaka baprophétie na ye oyo ya Congo makambo nyonso le 17 août 1922 100 ans ekoki koleka bongo te yango omoni bato banaye kotatone bato mosusu obino boyebi batatonaka na année passée ke bato bakotambola likolo ya mai bato bakotambola bakolamusa bato bakufa tomoni yango te batatonaka parce que bango baye kosatandre kosalama mpo balobaki bango basali yango omoni mais oyo ya biso toyebi ke 100 ans ekoleka te mvuluzi kimba bakokisa makambo na ye nyonso mpo alobaki na biso ekoleka te soki nyonso ekokisami te donc bamama bapapa tozala mayele toza contre bandeko na biso te bana ya Congo nyonso toza bali bandeko mais l'air bazopesa yo avertissement l'air bazoyebisa yo ke zonga na nzela il faut zonga église kimbangiste bozala fierté message na kopesa église bangiste bozala fierté nde bozoyamba bamindele bazoya kuna bozala fier nango te kimbangiste kozala fierté bamindele bayaka kuna il faut zala fier ya koteya bandeko na yo bosolo bamindele te bamindele baza na nzambe na bango ofo bango fo asambela nzambe asala ordre wana boyebi yango obo monaka Mahomet Allah aza mpona barabe izwara nirvana aza mpona baasiatique yowa oyo bengi yawe aza mpona bapeau blanche biso tozala biso nzambe mputule ndo bobengi nzakombama weja nangi na banini tu donc ordre wana ya nzambe moto akoki koya kobebisa yango te nzambe alobi doctrine moko te eza likolo ya doctrine mosusu libanga moko te ekozala likolo ya libanga mosusu me nzambe moto asali mokili na ye donc mondele mpe aza na nzambe na ye oyo ye fo asebazaka napesaka exemple alobi toza na papa Félix comme président mais chaque province toza na bagouverneur yo soki ofandaka na Lubumbashi okende na gouverneur na Lubumbashi ofandaka na Kinshasa okende pa papa na biso Ngobila ofandaka soki na Bakongo okende pa gouverneur ya Bakongo so oza na problème ndenge moko aza na bonzambe nzambe asala ordre wana atia na mokili yali bomoni ba Allah ba izwara nirvana ba yowa ba yawe bazali ba représentant ya nzambe bazali ba toloba ba ange ba benga ba mikonzi pona peuple représentant nzambe ya race. Chaque race est un nzambe nango. À part les pères créateurs, 4 races wana, ils ont 4 nzambe nango. On a tangé bien Israël nirvana pour les asiatiques, Allah pour les arabes, et puis Yoho au bengi Yahweh pour les mindele. Bison nzambe pour tout le monde au bengi nzakomba à Congo mongali. Congo. Wande pour la biso donc ordre ils ont nzambe. Donc l'air de l'église net bakimbangiste bozo zoa ba mindele bazo ya kono bo betla ba maboko bozo sepela po mindele bazo ya banini bozo sala le côté c'est le contraire bozo bafouer loko fo sala bozo na nzela te bite za wana te bite za ba mindele bazana oya bango banani bazana passe est-ce que ba mindele bazana passe biso ba moindo mutana passe bino fo boluka bolo ba vérité na ba mindele et na batu moindo na bandeko na biso ba yindo bolo ba vérité na bango vérité nde biki sa biso ba yindo mais mundele oya bango si ba yamba ya bango bomo mboka la bango ezali ba liaka ba nini kutu bango le bazo après vanir ba oya o kabila no mbongo donc siko bozo so total siko intérêt na kati wana zanini tolo ba siko vérité intérêt zanini siko na kati wana. Donc voilà, et là, que vous avez nzela malamouté. Pourquoi vous avez nzela malamouté? Parce que vous avez nzela, il y a banzamba bapaya ou bengi Yezu. Bango ba bazo ya kuna bazo langa Yezu wana oyo bino bozwa. Molimo Yezu wana oyo bino bozwa, yango bango bazo ya peko ya kuna pa na bino. Donc bazo ya pona moyindo te, bazo ya po kumbisa bino te, bazo ya kolanda Yezu wana. Yezu azala ya munde ya moyindo azala te. Donc bango ba yebi yango. Bien ba yeba bazo ya kolanda Yezu wana. Donc église ki bagis boza la fier nango te. Boza la fier mo bisa ba vérité, oyo ko sali sabane ya Congo. Oyo ko biki sabane ya Congo yango vulusi ki mbango alingi yango wana. Donc voilà bandeko na ngai, tout ko sala ba confusion na makambo mosusu et puis vérité ezaka eloko moko oyo eza malamu po ekobikisa. Na lingi te batu ba koma ke soki olobeli bango vérité
Non. Moi, ça, j'aime pas. Vérité, il faut eloba. Parce que les lois sont Congo, ils ont les boulot. Parce que, batu bakosaka batu. Bakosaka biso, bapesaka ba prophétie lokuta. Que moi, na bilaka yeyo. Quatrième président, baponaki yeyo. Yeyo, le lot. Malgré ba makabosa, on a mabe, mais batu va insister, ba même batu na li boulot. Batu ba conflit en boka. Bolingi siko bino pe susu ba bozo benga bana bilaka mususu bolingi to biso susu to wana suko sala bongo. Bolingi siko biso pe to kota su na lokuta wana. Ngai bokozwanga na lokuta wana te. Soki yo lingi ko sala fanatique ya batu moko boye. O ba osala ba makambu. O yo zo landa. Po o yebala obi omona na folanda ka batu wana. Ya yo lingi ko sala fanatique na bango landa o bango bazolo bane. O même eza vérité te eza yo landa bango. Mais bon les lakate. Parce que les gens qui ont la vérité au moment que makamingi et bongate. Tout ça va témoignage mususu. Oh ba tu vas vivre. Si on a une pesa bino yango makamingi bozolanda makamingi bosa bolanda ngo lisute hein. Bolanda ngo lisusu te bokotika yango. Ngala ibisa bino vérité. Bon nzambe tout ça biso bata masumu biso surtout. Mais na bon nzambe futo lukaka vérité. Vérité mte obiki biso. Lokuta yango tezo boma biso. Dobo lingaka te so bato aloba vérité oloba. Ngali na sale mission na bema kamba bangunza. Na lobete ke kingunza za mabe. Kingunza za malamu mingi. Kingunza za malamu mingi. Lelo je suis fier ya papa na nani papa Tshikeva. Lelo soki lelo bonzambe. Oya mvuluzi kimbango izongi na Congo. O batu so azolo belango. C'est grâce à papa Tshikeva. Atiki nyonso azaki na ngwa ke yikuna azobunda na ba moyen personnel. Mais amibengi azangunza pour une boye. Conseil quand on peut na ba papa si na solo na na benga na ibisa keba yo za jeune oye batu mingi ba bebisa liboso na yo ba sangisa ba bebisa yo keba mais na sana confiance na ye parce que yeboka lobaka yango a corriger ka makambo wana. Donc bangunza ya malamu bazali na bango. Mais yemoko papa ne parle pas par exemple papa Tshikeva yemoko lobike akutani na batu mususu baso sangisa yezu na kimbangu bapimbengi bangunza batu mususu église na bango bazana ba église ba pesa mo église soki ya mwinda soki ya nini malobi ya samba ya bakoko ma pesa mo église ya mwinda ya Christ mais ya alobi ki ya samba ya bakoko bota ba confusion ba otcha batu boyebi batu nyuso na zoloba toza pona o dénoncer batu te. Donc, papa Tshikeva zana yebi en malamu, asa kwa mba ngunza oyo biso tozomona kazo révolutionner makambo. O voulus ki mbaka loye bana na ngaba ozaba ba jeune ba koya. Donc asa parmi wana. Tozu papa Tuzolana, c'est pareil. Papa Tuzolana, je suis d'exemple wana papa Tshikeva zana ngunza, papa Tuzolana zana ngunza te. Asa ntinu, asa ngunza te. Mais azo sala makambo na nzela na ordre. Donc, esa papa Tuzolana, papa Tshikeva bazo sala musala bazolanda ndenge zali parce ba comprendre que Congo ekwelaka awa et ba baby saka ngwa parti ya awa bango siko bazo luka balongwa la manzela wana correction donc bazo corriger voilà eloko pe yo ngai pe nazo sala correction wana exact que bato osala mabe to robet la bango maboko parce que so lobio basali mabe boye bato amunyo mabe. Po olobi ke bato basali mabe bazo tambola malamu te za kofinga te olobi ke ba tambola malamu te il faut tambola boyi bato amunyo mabe. Tout le monde ba chef coutumier musala bako teka mabele lelo soki ba envahir biso mais oyo ba chef coutumier bazo leka ti lelo ba YouTube bazo ba ngai na soki bo sakani mabele wana oningisa ngo na osala bona osala mais le ba Rwanda bazo zo bandundu le ba zo makasai le ba zo baba Congo central ba chef coutumier oza wapi. So boza na bonzambe ya lelo bo simba kana ya bonzambe boza na ngoti lelo ndenge zakali boso boza wapi. Est-ce que pour protéger ma peuple na bino yo vanda na mboka moko boye oza mukonza mboka ana pour protéger peuple na yo ne bazo bomba bande ko na biso. Est-ce que il faut aussi une autorisation pas ya papa Tshisekedi bon ni boko sabato. Est-ce que faut une autorisation pas papa Tshisekedi bato akoti yo bo ma peuple na yo. Yo lobi oza na nguya
Pour un chef coutumier. Pour la ligne d'organisation, on va nous organisation va nous quand soit batouana. Donc il faut faire la autorisation pour papa tu sais que boti ko kosa batu. Eza bongote. Ba chef coutumier ya moko bazali, mais mingi ba bebi ça. Ba bebi ça parce que ba landa ba intérêt personnel. C'est ça. Ya on mo ba belé la biso batu azo kota nde ba lini mboka na so batu azo kota. Botu na ba chef coutumier ya bandundu. Ma belé ka ya bandundu ba mboka so ezali so ozuango sans permission ngo bima na okufa. Na nzela ka okufi. Faut senga la permission. Ba Congo bazali même nzete ya safu ya mutu. So safu moko kaka po buka yango faut senga so buki yango kaka bongo oza problème munene. C'est ça. Donc biso to yawa ko ça le veille l'axi correction peut directement ko corriger. C'est pas parce que to yebi nyonso non, parce que tozo mona lelo to tirer ma conclusion. To tali na simana biso ezo pesa biso mayele po nzelo tozo ke na liboso. Nzelo to ke liboso to moni comme vous kimbangu vulus kimbangu za liboso mwinda na ya ezo pela ba principe a tient na nzela ya tozo tala tozo landa tozo tanga. Donc voilà. Yango ezo sala tout ça éveil wana po et corriger. Pour condamner batouté mais pour corriger batou. Pour to bonga to za malamu na bonzambe na biso. Nzambe na biso za bolingo. Pourquoi nzambe na biso za bolingo? Vulus kimbangu za bolingo bakoko na biso na bolingo mais biso to za na passe. Mboke za na passe. Pour nani? Est-ce que vous on a fait ça contradiction totale? Bon on a fait ça contradiction totale. Son contradiction les alliés de Hutu et Hutu pas ya biso ba peuple. Et Hutu biso pas ya biso ba peuple. Yana ba ke botoza ba responsable, tout ko condamner ba président ba homme politique parce que ils sont déjà tombés. Ba on vivre na mukili mususu ya mulili baza déjà ba kwei. Mais yo nanu ozawana. Omoni déjà que bango ne si ba kwei, mais ozolanda bango kaka. Ozo appuyer kama kamna bango. Donc ça veut dire que toi aussi tu au kwei déjà ou bien au kwei. Donc voilà pourquoi Congo tout ça c'est une solution au sous-souté bandi ko na ba combattant ba patriote courage da bino nyonso félicitations na ndenge bozo sala pona ko yokisa mungongo ya Congo bandeko to tsham vulus ki mbangu liboso na biso to tshabo nzambe na biso liboso na biso to tshabo liboso to banga ba mindele te yanto kabula ba tract wana to tshena anglais na français na lingala poto banga mundela comprendre que non makamoto bombe yaki bango bano si bayebi yango ma l'alerte zolo ba bongo l'alerte ko sala bongo mvulus ki mbanga banoza na biso oh nyoso ko ndeba sala mabe mvulus ki mbanga kozala wana bakoko na biso kozala wana bande ko bakoko na biso makasi ngai na mona mbala mingi na mona munene makasi ya bakoko na biso donc bobange lo côté botia mvulus ki mbanga na bakoko na biso liboso na makambo ya Congo tokolonga yango kala mingi te. Po bitumba ya Congo ebandi banda kala, ebandi lelo te. Donc mutu moko ta bimami cha, ami pesa so ba nini na orgueil. Po neto zali wana solution ezate. Bandi ko tolo ba vérité solution ezate. Nani yango apesa stratégie oyo d'ici 2 ans 3 ans pour libérer Congo. Nani yango oyo azana poto na ba combattant azate. Tout ça kande éveil. Mais et l'autre ça malamu ne veille wana toyebisaka ba peuple na biso makambo ya biso histoire na biso ndenge to ko longwa le 4 janvier zalaka boye to sala ka boye to landa ba koko na biso basaka na minduki te ba bundana ba armée ya ba plus grande armée ya mukili ba longa yango to bisaka bande ko na biso bazwa conscience wana batika kolanda ba ndako nzambe wana ya lukuta ya ba pasteur bazo lekisa ba tata bazo lala na basa maboma ba nini et puis bazo ko tourner sa église na bango. Est-ce que c'est normal? Donc voilà bande ko na ngai et loko wana il faut to luka to corriger ngona bande ko na biso to so la kana bango lero ozotindi la ndeko no mbongo lero so la ndeko na Congo lobaka na ba vérité. À force de parler, à force de répéter, bakoya, batu mingi, onga na yebi, bakoni go sentir makambu ya bonzambe na bisote, mais lelo yo bakomi ko landa yango. Lelo so bamoni vidéo te pendant une semaine, bakomi ko réclamer yango. Parce que nzamba za nzamba ko tika na nzambe mutaleki na nguya azate. Po mukileza ye.
Moyebi même à côté d'Andako à bateau, même à Boto Libondako, mais ça a toujours la Kobanga. Pour ayebi que du jour au lendemain, ayebi sort naye, que Bakukangaye, Bakubimisaye, Bakukangaye. Mais oh, il y a yebi ya tata na biso. Faut tous à la fière, nango, tous à la makasi nango. Topika pende. Et donc, nous luka kamakambo, yozo luka par-ci, par-là, comme na ba intérêt, comme on a ba intérêt. Et donc, comme ça nzambe, na yo sala musala nzambe. Yozo ko luka ba intérêt na yo personnel. Et zo me mabino na libulu. Et mabino na ba pasi. Na munyo kwami. Voilà. Pour ma kamunyo son nzamba sala na mukili. Et ça nango malamu. Mais batu ba bebisa yango. Eh, batu ba profita na côté ya molili po. Na ba intérêt personnel. Oh, yozo ko no luka. Et donc, on est obligé que ce soit en côté, ou comme place où était. Ce soit en bon zamba ndenge ni nango. Est-ce que mon voulu qui m'a ça te kabilo. À ce moment là, que faut somba bo so ça en côté ou que de place où était ou côté place où était aux ala bo était. Bon là qui ça babilo wana. Il faut tout ça clair. So bo ça li communauté, tout ça l'association, tout ça la lingomba boye. Tout ça ngisa boye pour tout somba et mabele na biso tout ça les loko boye. Et ça clair, et ça wana biso les organisations na biso pour nzambe pas pesi mayele pa na biso. Mais tout ça, quand on a la carte, c'est que tout le monde il faut son baboué, il faut ça la bouée, il faut ça la bouée. Non! Non, tout le monde a dit que si on bateau bazan en côté, bah on s'en a ndengeni. Donc, on a dit là, il y a une zambete. On a dit là, voulous qui m'ont bazalité. Tout le monde a tout ça là, bon zambé na biso. Et ça, bon zambé moko simple. Oh, même maman, tangate, moi, na tangate, mutunyoso, ayebi, akulanda yango, akuzwa mateya, akuyeba, pe akusalela, nzambe pa kusala na kati na ye. Nzamba za bolingo. Leri ya sali biso, asali mutunyoso, atie bolingo de na kati. De zo senga babilo, kote, soki andenge nini, soki andenge nini, non. Mais ndebo tika ba fanatisme. Ki fanatisme ezali shit ya munene. So oza fanatique ya batu, be fanatique ya mutu, okubano kweya. Koganga pamba mais yo moko na kati na yo oza na base moko toza na socle moko to ezo simba yo parce que ozomona que pour réussir il faut mutu moko asalela yo. C'est ça qui est mauvais. Koganga eza ngona tina moko te salela nde nzambe zana ba principe na ye zana bo nzambe na ye nyonso akosalela yo nzambe putulanga aza capable na nyonso. Donc bandiko nanga yango wana elongo na yaki na loba lelo yango wana na kosukisa na likamo na sepeli nango ça fait na mona ki en 2 jours et uti ko sala melangai na zana esengo makasi et sala melinga na ndenge ya vision na zaki place moko boye na moni place ngo neti terrain ngai azaki na côté mosusu na moni siko na mopanzi na ngai batu mibale bazoya mwasi na mobali bazoya na nzela wana sikoyo ngai azotala bango. Na otala bango, na yo komona ke mama mwilu na mvuluski mbangu ba wuti kote wana bazoya. Si on a bimia mvuluski mbangu na mama mwilu na yesko na bifona na leka na kenema pembeni na bango na tala bango. Mama mwilu na mona ete na yebiete. Donc na mvuluski mbangu wana na molimo bazoya bisangai. Na ye na telemisko na mupanzi boye bango ba leki ba wuta kinati boye ba leki wana ba communauté place na fuba kati ça va que les places mo boye ngasko na gangi la mama mwelu mbulu timba na obi na yebiso bango sikoyo tanga likamuna zana ngo yangoyo na bia bango tanga likamuna zana ngo yangoyo umeli ezotungisa kangai eza likamuna solo direct dango na ba telemi batalinga ali bakei balobaki lokote bakei. Mais chose étonnante, lobi nango kaka na mutu to soane na beti solote na lobi kaka ah boy mutu wana pesi ngai solution pona likambo yo ngana senga ipa mama mwilu na mvuluski mbamo mutu wana pesi ngai solution nango siko lobi nango na mukili siko mutu wana to solina ya pesi ngai solution ya likambo wana botala nano. Mais je suis content pour moi, la maman mouille. N'arrive qui est, vous m'attendez. Calme, posé, aux hommes amour.
Donc dans un esengo makasi ya foto kumbisa ka bakoko na biso. Bien nazo bana bino ke soki ozali ko sala makambo ozo ko sala una nzela bunzambe nzamba ko lakisa makambo ebele d'une façon d'une autre ko lakisa bano lakisa yo. Dans un esengo makasi et témoignage on a moni parce que maman mulu na mona été na frère mona été. Donc voilà bande ko ngai eloko na ki ko lobana bino yangwana ezaki suite na sala pour na roi divin roi divin. Donc na ko préciser que bande ko nyonso yo bazo sala na nzela ya Congo nzila Congo ezala bangunza ezala ba roi ezala banani bazo sala kaka tozaka na nzela moko le nécessaire salela nzela na yo ozo sala na bosolo batu batika ko sangisa mingi basangisa oyo bolandaka oyo boyebaka boyebi bango boyoka bango basangisa batika ko sangisa basangisa na maloba basangisa na bakisi basangisa na makambo ebele. Donc mingi eza bongo mais mwana ya Congo oza na chance wana poto oza na nzambe puntulendo oyo aza bolingo oza na temps siko ndeko oza boye osala repentance na yo olongwa na nzela oyo ya mulili wana ozonga na nzela ya solo ozala na nzela ya solo ya tata. Donc voilà eloko nayaki koloba lelo yango wana bandeko na ngai vraiment oyo eza chaîne na biso Congo Africa TV numéro na biso 07 52 17 52 02 07 52 17 52 02 eza chaîne ya mutu nyonso alingi koloba aya koloba tozaka contre batu te mais tolingi batu bazonga na nzela ya solo ya bonzambe na biso parce que la majorité déjà perdu et puis tozala objet ya shit ya batu te l'église banini tout et même batu na shit ya makasi pe zo continuer ko mema batu na ba shit wana c'est pas bien to comme na tango moko mutu nyonso oya yeba za moyindo aluka nzela ya solo nzela ya mwinda wana eza mvuluski mbambo yo mutu kenaka église catholique okenaka église de sommeil église de réveil ozolingo yoka te malgré ba papa ba mama bazoya koloba olingo koloba te olingo yoka te ozo seka ozo tchola tozali awa tomona naka tobenga naka toyoka naka tozali awa totala pa mukili yango ezomema biso bokobenga kombo ya Yesu wana bokobenga kombo ya Yawe wana boyoka bando seka bino tokomona yango bokoluka ba papa bokoluka ba mama bokoluka biso poto solola po balakisa yo kala mingi te yom to cholaka yom to kansa tolobaka lukuta cholaka landaka o tolobaka lukuta wana okomona. Donc bandeko ba mama na ba papa na ngai tozala bonzela na biso bonzambe ya solo bonzambe senga ka constante kozala malamu kosala malamu bolamu eleka yango wana to salisanaka. C'est très important que ça lisana yango na base ya nyonso bolingo na base nyonso que c'est la télé lozo problème o comme on a problème bon on va nous se souvenir na nzambe au bongate parce que l'air yo va nous souvenir o ko kufa mais soko zaka tjana bolingo wana na kati na yo ozaka na misala malamu nasi lero zaka na likambo nzamba ko sunga mbala mo isfi osengi. Donc voilà différence yango na bande ko na ngai donc boza malamu pa bozali na pesu no mbote ba mama papa to banda pe ba direct mikolo ya boza malamu tozaka na bonzambe na biso nzamba mpuntulendo azosunga biso azana biso nyonso wana na esengo na makasi na nzela ya mbuluski mbangu matondo.